C'est reparti, Bandeko Balandi, la suite des événements. Fumba Mwela, voilà. Nzoka bayaya mibali bakomi koteka baleki ya basi po bazo babiye bakenda Afrique du Sud. Masolongo eza nani? Ekenta na baleki na ya basi toyebi lisolo. Mais awa pe pasi po jeno moyo alembi makamba basi. Deva zobenga uka. Patron. Patron bengi ngai. Na zela na kati na zela nanu. Est-ce que okosa la pe scène yobi mamuta mbongo na miso batu. Ngana jiwe mutambongo. Nabi ma prêtre. Awebi ngako boss. Ebike na makila na zarana déjà mutambongo. Ezaka ke non porte o ne tira ngande mutu. Ezobo manga ba kop. O frachin nga kalate. Eza de lo mona lina sala. Bon, premier été. Mais si on a voyagé na yosiko, nena okanga porte, nena fonga la porte pour la madame. Ko banga teto luka mtu mususu. Ça va likambote. Deva ye na ba plan mususu. Ako utiliser mutu. Mwana mosala na bango alobi eske okolati aloko la boss obimi pe na longia ba boss. Oh, na osala ngo. Mama zoloba. Nangena sunga mwana mwasi moko nzoka utaki na ba famille a pasi. Nzoka ndei aiki kokosa biso mais ko regretter. Bon, nako rappeler hein. Merci beaucoup. Oh, moi nanga boni. Très bien. Ovandira yombo boy. Merci maman. Likambote. Bon, maman, naza neloko moko na lina so nayo. Omoni na bande ko kanisa. Na limina sala mo voyage. Nazo moi distance na kende quelque part. Bon? Mutazo ki mama na ye, mama na ki ma opo anini ko a eza bongote. Eza kake na lina changer environnement. Na kende sika ba ibingate. Na expérimenter makamba sika. Na kanisi yangote etali makamba Natasha. Eza bongo maman. Na longo la ba stress, ba déception. Bon, Natasha luka ki asala bongo panda azaki na intérêt na ye. Menga nazala posana ke luka bolingo sika moto ayibingate. Maman nazo sala voyage. Bon, na comprendre aussi quoi. Likabote? Mais à la prudence moi nangai. Dans ce cas, kende na oka to na moto mususu comme ça za la simana yo. Exactement na solina ye déjà. Alobi akosunga ngape azali d'accord. OK, merci maman. Oh, madame bonjour. Madame, moninga no wana oyo ayaki kokosa mwana mwasi awiyaki yao. Mwana mwasi oyo tobengana kiao. Na bengani kuna obengani ye pa kende. Mama mabe, moninga mabe. Bon, maman, na koti na kati. Voilà, akaboni na master. Pour master, akoti saki faux pion, akoti si faux élément. Webi, wande nazotika yo, madame nanga lingaka, bato sérieux, bato logique. Alors, webi, musaleza tatana maman. Donc ça la bachete. Donc ceux qui madame azoya fongoli porte. Ukangi porte na sima, sala musana yokaka ndenge zalaka. Vous comprenez? Bazo luka moto mususu a remplacer uka. Yé pas coopérer à lobby, azana batu na ya ko brancher bango. Bon na minute oyo. Tala, bache mabete. Po na minute oyo ko mera za ka play. Ce kaka sepe na yo, o wanozanga mo mike te. Vous comprenez? Bon, siko to komi na mboka. Nyoso na lobeli yo, salaka nde na yebisi yo. Omoni shop wana to monaki kuna liboso. Ngande nakangi déjà adresse. Na keso na mutu kuna na somba shop wana. Yo pe kende hotel wana on a sele réservation, yozo vanda kuna. Contact kakari yango. Comme ça, to mona na monana, to planifier makambango. Oh, uka, kobebisela nga jeté. Bake mosika na mboka. Kuna muta yebi yete. Sikoyo dev atiki elongia bato mbongo. Apesi pass na uka. Uka sikoyo. Sentinelle komo katambula na jeep. Alate lamba ya bien. Aspect ya kitoko. Abimi sikoyo prêtre. Abimi moto ba mbongo. Ye moko dev. Amikakoli lokola moto apasi. Jeni ni wana. À suivre.
po azui déception na basi oyo bayaki na bilongi ya baministre lokola eza bongo abendani na ye na mboka kuna mpe na mboka akosama te bana mboka mpe baveya bayebi mpe kobeta mwa matolo na nzela atalaka motuka toyebi kala te yango oyo mbala moko bana basi mpe bazotambola bana basi ya bien boke opi konami mabino ta liboso pardon merci tika na yo yaka toke ya kandi ngwana osaka kawa nzoka ugochi leki alandi je akrake jeno mango na kara propre nzoka nde bana basi pe na mboka bazokosama ye pe par hasard akwelika bana basi ambriye bango atala ka boye yaya boyi leki akumbami masolo pe ekatani tolanda voilà ndeko mwasi olinga mobali nano azala na motuka nzoka oyo boyi domestique bapeseka motuka mpo baosala mwa je na bango me kozwa mpe soki mwana mwasi amoni ye boye akokumbama mpe bino ozokumba boye na loboko mpo anini obeteka aza diama aza liki oyebi ke leki oyo alinga landa mobali moko na motuka na ye olobi aza na voiture ya faut voir kara bien jeep kutu ye chinire mutaka abomi kopa ngo soko moni tela ozo ba voiture oyo ye yo alandi bango tipa na bango akomi moto moko azokita moto mbongo ye wana mosi kitoko vraiment kimi moto lokola ngai yo nde mutu na soyo na onanzelati ye to beta lisolo oza jara basi na olokati ba qualité na ngai yango osala ba jeto ba fantir to nini eskisenga chiniere ye penza masolo ekotaka ete ekenta ya na bango mobali azosala marché tala prêtre kolanda ete petite na ngai wana petite sœur kolanda nzoto wana te ugochi azali tala basi kitoko Natasha azali Adama ozo comprendre oyo aleki bango yeyo mwana ntuka vrai chéri salaka choix omonia tela yo moko tela mona mwasa za fresh bon d'accord na kozonga to kozea ugochi petit na ngai yebela ugochi nzoka yaya zo solola po baleki babendele bambongo azwa bi Afrique du Sud tela bakopa komi nango makambezo sala mamikolo oyo yango oyo eza pe makamba solo baleki na ndaku bakomi ba marchandise omoni bobola ezo sumu kisayo na tango za na posa lisumu te afam maduka ye afam yaka bima afam yakawa bima wa afam makambe ya kitoko osokanga kombo nango bepwani malamu na ganga kombo na yo na batelo na makambezo salema na koganga kombo na yo mbeba ni ezo elangai oyebi teke mutu moko akoti na lopango ba ebere alinga balai aye na car aye na influence na minito kozanga mwasi ebere nanga babala ye na koso poani tala c'est sérieux na sala aventure poani mutu aye kaka bala ebere na ngai na mboko yo tala aye na car yo muta makolo za te sale loko master so se loko te ozangi mwasi maduka kokosanga te maduka na okoso poni niko mutalinga azwa ebere na linga na koboma ye na kobare mutu wana laksanga mutu wangu bon na mona ki nanga te mutu wangu nelongi me car ne na yebi yango muta ya pone ebere na boma mutu te mutu boni bweko ako regrete nenga tseki misu ne na ebere laksanga mutu wangu afifre nga lelo yango yupe jeune mpiaka na yope ezosala ko bala ebere te bato bambongo bazo ya babete masolo yo so tomboka wapele loko te ngai natika mutu moka yabo ya balelinge ebere o nga nazo bomela nzoto boye nalingi nateka mabela tata likolo na ye bake ko kale quelque part jeune mango yaka na bakar maduka sikoyo akomi kobete masolo ya bien palobi makamba solo orozanga ebere pamba kalate batela boye Mercedes compressor telema yo telema wana telema fo mutu moyibi ya bolingo tia tala kitana tia moto yo kitana se so kitana sete toko salo kuluna tala kitana se
Oh, oboyo kita. Ah, nedi ko bana mibale obolingi nini? Yo bengi biso banani. Ba petit na o. Yo pona karo te pona nini? Yo kangai. Soki olingi obika tika ebere. Ebere aza ya ngai. Soko lingi na boma ote. Kende bala ugochi to adama ndeko na bango. Oyo yanga ebere na koboma mutu. Tika ebere na lobeli yo. Tika yi. Bon, jeune, na expliqué yo. Omoni ebere. Na omona ete na ebi epete. Vous comprendre? Mais tinyere wana bashwa na ngai. Ah, zela nanu. Oh, master. Olobi ke oyebi ebere te, rien. Maduka opelisi moto apamba boye. Afam pas siliki. Ah, master, kosilikate pardon, hein? N'est-ce pas bien abosa na kilimbisa? Ah, oyebi singa nini ko maduka. Mutu abato ayebi ne pe ebere te. Olobi nini ke non? Te, car na yende zaki na lupango ya ba ebere. Na bengi yo kaka po oyeba ke moto ezopela. Oyebi tamasa na ko bare yo. Oh, boni boko. Ozoluka na kote ba conflit sanga tina. Nani yango nzoka uka a commis prêtre pour quelques jours. Ba pese bakar na milamba. Aso, hein, aobi ma penza que non yesa gagner à vie. Mais vrai prêtre ezande dev abatami na ko moroboy. Je na yazo sala yango tozolanda. Nasi mama duka ye. Oh, donc maduka zolia de côté. A solo li koto yo, a zongeli sous moto asika o ya koti masolo. Ah. Ouais, ça faux moto, ça très très. Dazo teka masolo pour le azokoma milekeli. A comme Judas. Oh. Olobai ke non message na o na zela yoti na nzela tokutana. Isa ndengeni. Webi. Webi tango olobika chinere. Nebeka kino photo sur la bien. Ilingo loba. Ngana to sala ba faire. Affaire. Yebisanga kasi. Affaire ngozande. Isa facile te. Monoko ezoloba esengeli elia kabiran. Lesango kaka na sala o bien. Hein. Bon. Ekufélité. Wone ali kambote. Maduka azobeta litolo azobeta bakopa banzele po azomona deja jenoyo bakar pamba bon wana simbala no wana ze bandele masolo mais na robaksa bala wana kuteze bandeli boy ça va nebso secret soko lingi ozwa chinere tala promettre ya na ikenta ke o pele billet akende Afrique du Sud po ya na bango azoteka baleki mupeku na ministre ko sala ka nga promesse ke no sola kana ya na mobali so kaka ya na ikenta bobeti kati o memie na Afrique du Sud pa mbala moko akopeso leki mubimba sama solo kuta manevre kaka kutu tembo soli ka mbala moko pe libale bandi wana kutu na ko saote oh tala est-ce que eza bongo ko oh maduka moto nanga masolo nzoka moto ayebi masolo yeyo azolela ngo pe mwa milekeli mais uka akoti masolo pamba te azade moto ampia kape lokola yo influence ya pamba kara godefa ba pesende mwa kopango abima mutambongo yepe azo jouer très bien yeyo Natasha nzoka pa na bango babenga ke Adama yepe susu mutama solo yango et monsieur le ministre to soleil boetin hein ndenge to sola kiza ndenge zo sala tin tala 150 000 naira tala isaka mbongo moke so salengo ba contrat pe bandi monsieur le ministre nga buka na terre ba master pembeni siko ba mona ke prêtresse ba mona ka yepenza aza penza mutu na kata batu ma copine olobi nini isa contrat ya combien wana 200 000 to combien na ça intéressé tala bino boyebi yango te sama na bino te toli to sola to kota masolo yango te boza sérieuse boyebi contrat moko eza ko eyaki na bureau ya ministre alors po sikoyo bokota contrat ngo esengeli bomema 150 000 naira po comme ça
bayamba bino na kati ya affaire yango comme ça bokota contrat ça 50 minera master otala no bato yango tozosenga mbongo ebele bongo d'accord nga na koluka 200 000 avant vendredi yo mpe koluka mbongo mais esengeli bokende malembe lezo na mvulu bate oyebi masolongo azobeta so olandeli mpe lokuta na lokuta. Voilà tala famille abima famille ya nzala mpe ya pasi kutu baleki baoteka banzoto na bagenda mais ndenge ni honorable vraiment zoyamba appel na nga te ko mais ya zela ko benga kaka insister tia koyamba na ye voilà bakope bandi baviva na taux du jour ozawa honorable bof moto vraiment vanda sika moko te boy yo bof yaka pe maona chinere kuta benda ni po masolo alingi yango te beau frère ana sentir yo boye malamu bon so ba ko lukele bisolo ko baye to baye to beau frère ye wana ye ko wela te chinere yakao bon d'accord beau frère mon ami ya lobini donc obandi ko convaincre ka muto alinganga zombongo kende kuna na balabala sombela bisolo ko romela bon namoni pe ligablo mo ngeza koto ya namoni okosomba ta awa na balabala na somba secret bière toni kende kaka tala yaki alinga beta milekeli tala ya na bango ekenta asa degré déjà sali mafia alors yebisa na ndeko est-ce que osolina leki na yo est-ce que siko yo réponse à pesi mambe a bien bale ya kitoko boni bino ba petite sœur nzambe o tela elongia mwana mobali lokola musufra nzoka boende amikitisi po changer longi alongola aspect ya bato mbongo pazoluka bolingo o eza authentique pe original aye kotoyo moteki na kati ya ligablo donc so talié obandi ko sekaye banda sukiti linzaka bonjour bonjour boni naza bien oza mutasika awa oui otanga nini wana otanga roman ça c'est bien mais c'est comme si naibaki mutu musu awa na ligablo oyo oza na raison bon nga mutu na sombi shop oyo na tek mwa ligablo na bundanaka muke nakati opesa nga pe roman na ozotanga ça va naza pe na mwa ba livre bien peu kotanga isipesa yo ok c'est comme si koyoka yo za mwana mayele otanga mingi penza eselinga plaisir bon comme ça nayebi ke lokolinga pe ba roman koya comme ça totanga ensemble bon ça va nayebi te oteka nini eloko omela ezali eloko omela ça va ça peut soka secret kombolo nani ngai chinere eloko nini ayeli bakoto oyo chinere pa leki abeti mwa lisolo basali ba présentation nzoka batindaki kaka eloko akomela akutani na jeune mango et voilà bango mibale pe siko bayebani na bilongi moto ozaka kawa vraiment okomo mata bawewa nzoka moto ateki mwana mwasi litoi abanda otemla na motuka akutanaka na nani na chinere oyebi na miniti oko ekenta ya na bango alinga balisa ye na motu ya bajip dona miniti oyo vie na ngai soka bawewa ozanga mwasi oyebi chinere balimba balai oyebi ya na ye ekenta abandi olia bambongo ba beau-frère dona miniti oyo soko sur retard ozangi mwasi ce n'est pas possible ekenta kosalanga boye te koloba na ngai te eza possible te makambo solo na opesela yo tala sozo lexaka lera wako omona kaka non mwasi yango sotie la calcul esi babandi deja osele baprogramme mosusu ngai nde okolo bobo naboyi te vie na ngai masola bolingo eza masola bakombo minene te
nakoboma mutu tala malamu avoboma mutu oyo azobotolo mwasi ye lesanga nano eloko nasepela tala ndenge azalaka maduka mpe moto matolo donc po abeta lisolo ya mwasi fo lese nano mbongo nakoboma mutu tala nakoboma mutu donc ye azalaka commissionnaire ya masolo ya bolingo moto vraiment ozalaki na moto kokiti na wewa oningo luka mwasi nini ekangi mona mwasi o vraiment bana kendaki yaye tala ozotuna si comme so boseni leki na yo bakope na ye bajenda na nzela oyo bazotelemisa ye jenda wapi muta malonga yeyo tala ayebi mobali te bolimbisa lokwa nazwi mwa ta nakutana jeno mobwe na liga blanco tosololi na ye bon en tout cas tobandaka kosola makambo baroma moko abanda etange omoni mamnamanda lobao sikoyo abandi kokutana na bato bateka na magablo oyo bazala na baroma babandi kobeta masolo balivre ebongo reste eza wapi alobi reste sikoyo eza te siko ndeni mutu ya pasi ndenge wana ozokomisa pene boni boyo nakomisa te pwani tala wana chinere yo alo maduka eketa nasoka yo namoni okolo bobo vie wana azoya na pale na bino bwana ngambo pale wapi azoya wapi obike aboyi kotianga mo eloko na pesi information yaona na minute oyo na peseli eke non chinere bazobala ye yango na ye mpe na minute oyo ndeti aboma motu donc zoba na lobi nini kaza na kanda na nga sava ekufeli te nga naza awa aya tokokutana tala sukisa ye mpenza tala na otie na ngambu moto akati aza bala aboyi opesaka mpe mbongo yango ngai ye kenta tala bosana omoni masolo donc koto bolingo bateka yango ezaka vrai kope elesaka maduka yenda bima na ye coopérant ya masolo bajenda justement mpe bakote wana ekenta aotala vie yango oyo azoleka vie olokati yo nani yo vumina ndenge oza wana motuka ku tozoko kosomba ta pine te yo lingo bala na famille na biso ozokende wapi ozoyebisanga keno makambo na yo kesa ya solo bambongo na nga na pesa bino eza wapi mbongo nini yo pesa combien yo tondima na minute oyo yo zana eloko oyo tia okumisa mpe eloko ngai okolo bobo yo boni boyeko ozobela nga boye yo kaka yo olingi naloba ndenge nini na pale na nga na pale na biso koya te namona ote naza mopaya mbeau frère mobali andibamaka na misala na baaction yo maloba ebele osalaka mpe loko te akoma oignore babeau frère aignore vie wana voilà bolinga baintere bango balandaka esika mai ezochola soki mai echoli kote kuna yo babwakisi yo wana eloko te evie nanga vanda na yo petite sere nanga ki elanda moto ampiaka lokola yo ukochi nakebisi yo nazokebisa yo tala oza kose respecte te keba na yo nasali nini tika kobeta tour epai ya zuka ko aza ya ngai ozokomprendre te okomi na susi nini yango nayebisa yo tala petite ileki ye moko aza na miso akopona mwasi ozowela pwani bon oyebi ngai naza na posa na sisa balare wana naliaka mbongo natambola okati ngai nazwa na posa nde pwani mbongo na ye kasiti yo kasini don soka ape ya naleki batutane mitu don mobali moko akomobetisa bango mitu mpo na nini wono mikolo ye mutaza na balare
voilà bolingo na bango balobi bolingo mbongo pona bango bolingo za na poche molai. Oh moto na ngai Kenta yaya baleki Maduka informateur. Alors neni ko moto na ngai bonika ozomona nakati sango mabe sa tesko atukutani te bino bokomprendre nga mabe nabia song mabe ezate monoko na ngande lobaka o miso emonaka oyebi kaka ti moto alesaka malama zo information ya bien. Ok naza eloko moko important fo nayebisa o nayebi ke ozwanga sérieux te mais fo napesela yo mais yo mpe projet na yo ya Afrique du Sud nayebi kolinga kovoyage ti nayebi projet wana Maduka yana babenganga Maduka kolo masolo kolo information lesa ngai napesa information nene alobaka boya nakosunga yo ti okepa Afrique du Sud ekokisami bajet ndenge nini mbala oyo na okipe te bafola wana opesa ngai lobela ngai nayebi ndenge na oconvaincre mutu wana oyo azoya kobala mpa na bino asala nyonso yo kende Afrique du Sud liboso akipe yo liboso nayebi nde na kosala. Bon d'accord yo kolia moto na ngai oza na pourcentage okosepela. Chinere akomi koyaba kote oyo pamba awa pe dev ayaki pamba te donc aza mpe na bakopo moko boye oyo alongwe mpa na bango achange vie akomi na vie ya bato apasi abongoli elongi ate tika na ona tekela ye tika ezango grave te. Oh donc c'est comme si mwana mwasi aza à l'aise tala baservice ako mosala ya ofele donc dev azwi sikoyo assistante ekomi makambo kotekele susu na ligablo babandaki na baroman na bamagazine bango bana bayele nini yango mais mpo nika soso tekela ngai bon ça va namoni pause lere ekoki na biloko eloko kolia boni boyeko ozosala affaire kobanga te mpo na ngai nga mwana okelia na ndako nayebi nini na kosala donc lisolo ezoleka bien ko. Alors boss oyebi balobi chiniere kaka mutaza mwasi ya malamu na bango tu na famille wana ba oyo batikali ba faux tête bambuma kopola tala esika bakutanaka. Bon na ndenge nyonso nazomona naleka nde nasala erreur te. Namoni mpo na nga bazolinga bambongo baolinga mibali ya mbongo yo mpe tala na ndenge okobimela bango mais omoni yebisa eke non okopesa balar otangisa ye lobela mpe osombeleka changer vie ya mwana mwasi oyo totala bareaction na ye parfois ye mpe aza ndeka lukoso mbongo ndeti bandeko na ye mpo elongi ekokosa biso omwana na kati boye ndenge moko nzoka def aza na posa ya mwasi me lokola bendeni bakote oyo balingeleka na baposition mpiaka bazomonela ye alors que histoire toyebi abimi na famille ya bariche aza na famille ya bato ya mbongo me badeception na bolingo epesi bamayele mosusu alati ne longi ya bato bazanga atindaka sikoyo yoyo abimaka prêtre motu munene big boss bo ndedi bo frère nanga ko nda ozela yo talaka yo non ko banga na ote tika na yo bon moni na li solo ndenge zali
nazala posa na peselo rabia pona ndeko nao na lingi to sola me lisolo ezoleka te mais na lingi quand même nalakisa motema monene naza nango petit onini ko libo mesure Chinere donc grand frère azolinga bakope kendaka bien aliaka balare e yo lisusu bebe na nga malembe ko na memeli basangwa bien omoni chèque on apesi yo isaka ibandeli zwa chèque sala oyo lingi okopani esunga yo banini okotanga pe osele étude na ndenge lingi ozwi posombi motuka oyo lingi yaona nazwebisa yo kozanga bokazo bato lokola biso te zalaka chéri na nga zala nzele na nga zala wa motema okolela ngo ka leki na ngai nayeba kaka osepela boni boye koza zoba yo okanisi nga naza na posa bambongo na yo ozokosela basi ngai te Chinere yo peti na ngai peti abukani peti na ngo zobukana peti na ngai bako tela beau frère tela ba petit oyo akati okota lola kana mpia kawana tela beau frère tela se na minute oyo na gérer likambo Chinere aboya chèque ya bambongo c'est que mwasi penza oyo alingaka mobali pona mbongo te azali mwasi oyo alingaka pona bolingo eza Chinere bakanisaki bakozwa epete balakisaka ye bachèque ba dollar bakanisi dollar ekumba mwasi nyonso ye pe kutu aza bobete masola bambongo na bino ye pe jamais akokaba bomoi na ye nzoto na ye motema na ye pona ba dollar. Voilà bolingo basombaka te ye pa lobi akotekela ngo pe mutu te. À suivre bandeko tozo continuer histoire toze la 5e partie. Voilà le soleil libotango c'est que moi na mwasi moko awa tondima ye quand même akokani te na bandeko ne mosusu bango kuna bakendaka pete basolaka mbala moko na mwa likuta mais nzoka Chinere ye penza soki bolingo te kopese pe mbongo te mbano